Le dimanche 28 avril 2019, peu avant de présider le culte spécial, sa divinité Simon Kimbo-Kyanganyi s'est entretenu avec une délégation coréenne. Entretien porté sur le développement de l'église kimbanguiste dans différents domaines. Une occasion pour la députée nationale Henriette Ouamou de dire au revoir au chef spirituel peu avant de s'envoler pour Kinshasa. Une autre invitée, c'est l'épouse de M. Luzo Lobombi. Quelques temps après, sa divinité Simon Kimbo-Kyanganyi procède à son entrée dans le Sept Temple du Karma. Entre-temps, la délégation coréenne a assisté au culte du jour. Suivez l'essentiel de cette journée. Amen.
Toko Simba Lisusu, Mokanda, Mwatatanzambe, Toko Fongola na Exode 35, versets 20 à 29. Exode 35, versets 20 à 29. Exode 35, versets 20 à 29. Soki tozui kotanga ezali boye, okombo misato ya boule, tata mwana pe tata molimo mosanto. Mingi pe ba moni na bango papa ki soloke lete to papa di angenda pamba te ba bota mi na nzela ko bota ma ndenge nini boye ba yambi bino na eglise kimbangis na sima na bango bozali nani ba bebe na po na ba oyo ba mona ki ba papa mingi nanga na zali koloba na mona ki mama mwilu te tata na matei to iko yo ba mama mwilu yango wana ba sali biso rappel Koto lobatete, mibeko ezali ya bakoko na biso. Na mibeko toko beta sete na mobeko elobiete, oko zala na banzambe mosusu te. Ya solo soko mama mwilo azalaki na nzambe mosusu, kasi biso na bino kino leloto zali kaka na molili, na libulu oyo toko yaki ya 4400 ans. Oyo papa Simon Kimbangu ayaki kobimisa biso.
mais le col à maman moula longa qui a salé la qui nous avait mon soussouté. Viso payango anato monani bato. Maman moulou na mokolo malé lo maté na yezalete. Bolanda matambe nangai. Vino pe bakimbangis boto samibeko. Toka koli mobeko te. Maman moulou sota longa qui na tina na mobeko. Poete azalaki na bolingo. Alingaki tata nzambe, alingaki pe moto ya salamaki na elilingi ya tata nzambe. Biso pe tozala na bolingo lokola mama mwilu. Tozala ba mama pe ba tata ya boyambi. Tomi kitisa liboso ya tata nzambe. Pwamba te bolingo yangonde ezipaka mabe nyonso. Bolingo yangonde kokisaka mibeko nyonso. Toyaki kotanga na mokanda ya mibale oye koma Moïse. Moïse mwana ya Amalami na Yokabeti na libota ya Lewi. Akomaki mikanda mitano. Mokanda na ye ya mibale ya Exode yango wana biso. Totangi na mokolo malelo. Esika wana totangi ya solo ezali maloba ya Moïse te. Ezali nde tata nzambe. Alobaki na Moïse. Lukela ngai loba na nkangu. Bato bazana motema ya malamu oye bakoki komemela nga makabo kwete totonga ndako mosantu esika bokoyaka kokutana na ngai bamemela nga ba or ba argent ba tissu ya kitoko ya sel ba nzete mabaya biloko ya kitoko bamemela nga yango Moïse pa pesa kisango na libota nyoso ya Israel. Nzambe alinge te totongwela ye ndako mosantu. Asengi makabo. Kaka Moïse asilisi koloba. Moto na moto alongwe sika Moïse azalaki. Bakeyi na ndako na bango moto na moto. Kozwa likabo pona tata Nzambe. Ya solo bapesa ki na motema ya kokita. Bapesa ki na motema ya malamu. Biloko ezwama ki ebele ebele banani bapesa ki yango batata na ba mama ya motema malamu baye kozwa biloko wana batye yango na makolo ya Moïse biloko ezala ki ebele Moïse azwi yango apesi na ba ouvrier po basala musala soki tokeyi kotanga na Exode 36, 2 à 7. Toko yoka li kamoni le kaki wana. Ba ouvriye. Ba tiki ko sala misala. Ba ye pa ya Moïse. Ba lobina ye. Moïse. Loba nankangu, loba nankangu. Bi loko oye senge li biso ko sala musala. E koki. Ba me malisusu bi loko te. Ba me malisusu bi loko te. Ndenge plan ya wapesa ki. Ndenge boyokana kina yawe biloko esi ekoki bamema lisusu te Moïse pa lobi na ntango akomi parce que bato mosusu bazala kouta mosika bakomi balobi moto amema lisusu makabo te po ete biloko yotopesi eleki pona mosala ya Nzambe. Soki toke na Exode 39, 42 à 43, toko mona ete, Moïse a sepe la ki, Mosala e salame ki ndenge tatanzambe a tinda ki yango. Na ndenge tatanzambe, donc selon le plan de Dieu, pamba te Moïse, sanctuaire wana, makamba mona ki yango na ngomba. Nzamba lobina ye, oyo na la ki si yo, kende ko sala. Selon le plan de Dieu, Moïse pe a sepeli a pamboli bana Israël. A pesi bango ma pamboli ba tata pe ba mama. Li kambo tozali koyoka awa ya mama mwilu. Mama mwilu alobaki nakeyi nazala molobeli na bino. Me makambo mosusu emelami ya mama mwilu. Mama mwilu. Na le 12 avril, tango apesa ki ba carte,
Naba longi wana ya liboso. Donc banganga nzambe ya sikoyo. Denge to vandyo ba tata pe ba mama. Mama mwilo aloba ki boye. Na sepeli. Po nazala ki ko banga. Mosala makasi oyo. So ki na kokokate. Melelo na sepeli. Po binobo telemi liboso na ngayi. Mosala ya pasi yango wana. Boyi kampiko. Boyi kampiko. Boyi kampiko. Alobi na bango lisusu. Alaki si bango ba tatan voilà. Alobi. Ma oyo bango bako loba na bino. Botosa. Ba oyo bango bako loba. Bosalela. Boyi ma yimate. Biso tozala kiawa. Na lukutakanu. Oyo kaka tozala ki na yango ya le 10 avril. Au 12 avril. Au 13 avril. Papa pe aloba ki li kambango. Alobi na yebi pasi ezali. Pasi ezali. Me kaka na tango yo pe nzambe a sepeli. Po biso to tongela ye musée. Centre de recherche spirituelle. Mingi to yoki na mabonde li. Tozali ko senga. Ete. Ba pe sa biso. Indépendance spirituelle. E kole ke la nanzela nini. Ba tata pe ba mama. Ekoleke la nanzela nini. Me nanzela ya botosi. Papa lobi na yebi pasi ezali. Me to yima yima te. Asenga ki nzembo na courage dirigeant. Alobi soki minyoko. Soki ko zanga eye. Na tina tozali ko senga mbe. Biloko pona ko tonga muse. Pona ko silisa muse. Boyemba ka nzembo. Oyo meme na banda kona bino. Papa lingi nini. Mama mwili soki apengwa kite. Po azala kiko tuna tango nyoso posa ya nzambe. Papa Simon Kimbangu. Na esika na komi. Na sala sikoyo nini. Papa Simon Kimbangu. Na etapo yu na komi. Na sala sikoyo nini. Yango wana biso. Ba mama. Oyo batike laki mosala. Ndenge mama. Alobaki na biso. Na le 27 avril avant akufa aloba lobi jangenda tala ba mama na yo alobi na ba mama botala bana na bino botala bana na bino ezala ki po biso to pesa maboko na mosala ya tata nzambe ya solo biso ba mama na ba tata lokola to sangana ona na Na ngomba oyo ya bule tozwa pongi te kinondako oyo esila musée Souci ya papa ba mama ezali souci na biso Papa alingi musée esila alobaki na biso musée ezali ko luka mbongo ebele Ezali ko luka mbongo ebele Awa soki totali Bato mosusu bazali awa, basi bateka mapango. Pona nini? Pona kotinda kaka mwana na poto. Biso peto linga elu selemi. To tonga elu selemi. To sambe la kapona elu selemi. To kumisa elu selemi. Yelu selemi nde lokumu na biso. Okombo ya tata ya mwana pe molimo santo. Amen. Kansi kabutula jambuko. Mwela eni tubu bia vambana. Basi muzulu za kulumuka. Kembela be kembela nga. Lelo 60 ans deja. Depuis mama atika biso na bonzoto. Fait 10 ans depuis Amatati Awa Nankamba Yelouselemi Yasika. Et c'est mon abisso. Tozali dimanche le 28 avril 2019, deuxième journée Yamilulu Nabiso Awa. Lelo maman révérende Kala Francine, évangéliste nationale na République du Congo. A teibiso na mikanda miye. Abandaki na psaume 122,
du 1er au 9e verset. Ayekolekana Deutéronome chapitre 5, du 1er au 21e verset. Sima ayekote abiso, exhortation abiso alelo, ezalaki na Exode chapitre 35, verset 20 à 29. A Pessibiso, référence na Exode, chapitre 36, verset 2 à 7. Peto continue na Exode 39, verset 42 à 43, ou nande toko soa conclusion yamatei na biso. Lelo ezali mokolo ya esengo, mokolo nzambe a pambola bandakala, tikete li pamboli yango evanda na biso kino lelo. On va devoir les saluer pour leur permettre de repartir aussitôt, car nos amis sont talonnés par le temps. Ils font une course contre la montre. Pour la circonstance, nous invitons le secrétaire du cabinet devant ce micro, pour la circonstance donc, pour les saluer. Secrétaire, à vous le micro. Ezali délégation, il y a ba tata pe ba mama, ba coréen de ngomondi bango ba vandi awa, ba zali ba investisseur, ba yaki tango elekaki, ba pesaki promesse na tata mokonzi aboule, ete ba kozonga lisusu pona ko continuer ma solo, yango madame Lee oyo toko invité bo mona e kala mingi te, yende a pesaki promesse na papa ete a kozonga, kasi a kozonga na ba partenaire mususu. A respecté pe maloba na ye aye na ba partenaire mususu ba directeur généraux ya ba entreprise a minene minene na cadre ya misala oyo na partenariat na lingomba na biso ba kosala wa na nkamba Yelusalemi ya sika. Okay, so now Madam Lee, as I promised to invite you to come and join me so that you speak at least some words in few seconds. I am very happy to hear today. Nazane sengo makasi depuis mokolo ya lobi. I want to say, Papa Simon Kimbangu, praise the Lord. Nalingi naloba ete Papa Simon Kimbangu Nzambe azwa lokumu. Two weeks ago, I came here. Ça fait quelques semaines, nazalaki awa. I have no idea church is so big. Nazalaki na idée te ke église ko ikozala munene boye. Papa did it really, really good job. Papa sali musala makasi. When I went to America, I talked about this church, Papa Simon Kimbangu. Everybody is so shocked. Tangu nazonga ki na mboka ya Etats-Unis d'Amérique, na beti lisolo ya Papa Simon Kimbangu na église na ngai, batu nyonso bakamwe ndenge ni nakoma ki na isika oyo. Every world of people know him. Nazali koyebisa bino ke mokili mobimba eyebi papa. I come to Congo. Many politicians, so many business people, I speak about him. He's the number one church papa. Na zongi na Congo, na sali pena ba membre politique ebele, ba ministre, ba gouverneur, bango pe témoignage bazali ko pesanga yango na azali numéro un na Congo oyo église to pesa kaloku mumingi. I will continue Korea, America, all over the world, especially Papa Simon Kimbangu. Praise the Lord, everyone know to him, and continue church will fire going on. Nako continue ko pesa témoignage na ngai ezala na Korea, ezala na États-Unis d'Amérique, mokili mobimba, ke Nzambe azali malamu na kombo ya Papa Simon Kimbangu kiangani.
May you don't know people here how much he's a strong man. Boko comprendre te bino bat bozali awa lolenge nini bozali makasi. I get up in the morning, I pray for him, I see him, I speak to him. Na ebisiye ke chaque tongo na monaka papa na sololaka naye na monaka ye. I've never had a feeling like this. Natikala ko sentir boyete. Every day my heart is loving him, touching him. I want to learn from him. We will continue to develop all Congo people. Uta na ya awa na zali ko comprendre te depuis na zonga motema na ngai etikala awa na ko continuer ko linga papa ko tala na ye ko zala na ye tango nyoso. I am the woman. Nazali mwasi. I think you, everyone lady here, same way like me. Na ebie te bino nosu bozali awa, bozali ko santi, lolenge ngape nazali ko yoka. Every village, every place, people need to touching you. Na ba village nyoso, bisika nyoso, bato nyoso, balingi bazala lokola bino ko zala pembeni ya papa. That's the reason I'm here today. Yango wana raison ngai ya koya lelo awa. I will bring many, especially my Korean, American, everybody, thank you to come here. Et nazali ko remercier équipe ngai mobimba ba coréen, ba américain oyo bazali awa nazali ko senga bango merci. We will bring already light and water. Et si to memi ba équipement pona ko tcha éclairage public na nkamba et puis ko tcha mai ya komela. We have equipment Kinshasa Airport. Et tozali pe na ba équipement mususu déjà eza na aéroport na Kinshasa. We want to take it out, little difficult going on. Tolinga kitoya nango mais tozaki mwa ba difficulté pona ko dédouaner yango. Once we take out equipment, we start working. Tangu tozoko zonga lelo eza pour que tobimisa ba équipement wana misala ebanda. I know you and Papa pray for me. Nazana kondima yete Eglise Mobimba elongo na Papa bozo sambela pona nga. Also, I pray for you people. E ngai pe na ebisabino ke nazo sambela pona bino. I will come back very soon. Bientôt na mikolo ezali koya nazo songa lisusu awa. We will work in together. Everyone here have a job. Toko sala na bino elongo ba oyo bazali na misala te bozozo wa misala. I know Papa wants dream to do everyone give a job and good living life very desperately. Na ebiete egozala lisusu esengo mingi pona papa amona batu bazwa misala awa na cité ya Nkamba. When I come to Nkamba, very very desperately this place, and I want to all Congo villages just like this. Oyebi tangu mbala liboso na komaki na Nkamba na monaki difference na bamboka mususu oyo nga esina tamboli tamboli. I really happy to hear. I will learn from Papa. I pray for him. We working together long time. I want to give it to him good health, good life, all the family, church family. I love you, my heart. We will see you very soon. Motema na ngai ezali vraiment ya kokangama awa na esika oyo yango na kosenga na papa a continuer ko bondela pona biso tozali komona bino susu na mikolo ezali koya na lingi bino mingi merci.
To sang samaboko, to tonda Madame Lee, na maya pesibiso, na kombwa tata mwana, pe tata molio monsante. Na kombwa tata, ya mwana, pe ya tata molio monsante. Merci. Thank you.
tobongisa maboko totonda yango na kombo misato ya bule na kombo ya tata ya mwana pe molimo santo. Merci. Nous avons Jésus Christ, Yezola Kwanzambi Wasiditu, Yeuntwa Diamanda Velela, Bika Kalangayetu, Tuka Kwayelemvu, Se Mwane Mwanda Velela. Amen. Nakombo et Tata Mwana Pi, Tata Mulimo Santo. Tolanda Kimatei Nabiso. Mama Pasteur Neateya Kiso. Abandela ki na banzembo ba Yuda akena mibeko mikanana ya suka to yoki to bomba to salila pona mukolowana tobika urubi ya kala lobape ya sika makambo oyo to moni lelo pe oyo to yoki na matei na biso. Ngolo bake likambo tata Nzambe atai umeli ekosala mingi tolobaka a makambo ezali ko umela a Paulo baka na bango kaka bongo Nzambe tango alobi avani na ye soki kokani tangu ne sali papa mfuma longo azakolo bana biso boye biso tozana bambongo a mike mike to misali la po bawana tangu bakoya bakolo babino pe bosali mingi. Oye tikali bisoto sala yango tomoni oye tomoni toyoki oye toyoki me ba papa batikala ki kobongisa makamu nyonso elaksi ke bilaka ndeza kokokana tango nango ekoki papa lobi makambo eza koya ebele bamususu bakoyoka koyoka bamususu bakomona ngona misu soto lobi makambo ya kala koko Abraham abotaki kaka mwana moko Isaac. Isaac nde aye kobota bana mibale bamapasa Esaïe Esau na Jacob. Motama ya Isaac ayaki na eloko na kingo eloko wana ayaki nango ndambo ezwaki Egypte
Eloko na yaki nango etambola ki Europe mobimba. Oto lubake ah batu baza mayele. Batu boye na boye. Eloko wana Isaac mutayaki nango. Tolingo lo baboye. Natanga papa mfumalongo. Tomona ki mundele moka utaki na kore. Aye alobi tuye kosenga bolimisi. Na ma oyu ya salamaka, Jacob abotulaki bukonzi. Likabo wana faleza le abiso. Mendenge to yebili histoire. Même na kati na libomo ya mama Rebeka. Jacob na yaya na yeba bundaki. Oyo nzambe alubaki ete. Maboteza na kati 12. Bazali koya. Ebongo kubunda wana. Yaya linga bima Jacob na kati ya libumu asimba ki genou ya yaya na ye pwa afrene ya bima liboso me tanga make yinde ya kozala yaya malgré ça abima ki kaka makambo ya kobebela après pour konzeke na Jacob denge ba pasteur batangi la kabiso ezali bon. Ba koreye ba yaki kosenga polisi na papa mfumalongo balobi tuyeko zongisa bokonzi na bino kimokolo ezaki ya bino biso tobotolaki tuyeko zongisa yango yango papa mfumalongo alobaki ete eloko wana etamboli mokili mobimba na ntango wana papa alobaki ete et loko wana siko ezana ba korin si malobite tola ta sac to pakola putulu atoni nake na bozela bino eloko wana biso nyonso lingomba mobimba torobi kende kozela biso eloko wana ngomba mobimba ya yori kambote toko senga bolimisi lisumu oya Adam Eve ayoko landa toko senga pe bolimisi na batata tata senga bolimisi pa ya mama na bana mama ko senga bolimisi pa ya tata na bana bana ko senga bolimisi pa ya tata na mama kamwana to sala pona nini papa kokende kozwa eloko wana ye moko pe alobi na lonzoto oyo naza nango te me tobosanaka ntango papa akendaki tolelaka mingi banzambe bakei bongo be bongo te bapesi promese toke kozwa eloko wana biso tuzaki kozela ti lelo epe tozelaka kaka emutu mwindu okobonga bango bazwaki un quart biso toza na trois quart papa alobaki bongo nsima nango nzambe pe atindaki nzembo tango na salaki mokili mutu mwindu pe na salaki ye bango napesaki bango un quart bino bozana trois quart nzembo eyembamaka na jésus-ki bona kolakisa ke makambo papa alobaki eza ya sole ye azali nzambe bolelo oyo bango baye balobi baye kosala misala wana nkamba
Ce qui est mon nom, c'est la Landiban. Biloko Nios, Ndamwa Biloko, Bayenam. Ndamwa Biloko, Bakobim Sanadouan, Mikoloy, Foya. Bazapre. Tant que je suis allé à la maison, je suis allé à la photo. Ba photo en Tamboli, type en Ayakon, en États-Unis, Tina Corée, Biscagnons, ba moni yango. Alobi, ba tuni, tamoni ni yo, kenagiguna. Ba kamo, ba sepe, tu évites moulonga, oyu yokoya, awa, soki ba ozala boni, awa, boso ba yaki, bazaki mingite. Mais lolo ba mindele ba komi 11. Comme le thé, mon aîné, la relaxité, dans le cookie. Nzambe a beaucoup sacré. Chikoyo, bazako luka esika bako chamaï, ba forêt maï, et pesa kamba mobimba. Ba forêt maï. Bako bongisa banzela, bako chaba minda. Aéroport. Autant que les qui, parce qu'ils ont le talent. Donc, dans un programme, ma casse, il y a un moment de expliquer est-ce que Moutouna. Nous sommes à cause de la vie, à cause de la terre. Cause de la terre, hein? Tout ce beau yandé, battu à songi, songi, battu à mon thème à ma bé. Je ne sais pas si je suis en train de faire des choses. Je suis en train de faire des choses. Je presque mon kilimo bimba à l'obi, église oyo et yebani. Sala oyo tata simo kimba onga salaki. Lobi, baroye la biso misala. Menga na zoko banga. Na banga bien na banga te. Bimbangizi mwoye. Soki ba pesi yo musala, salila ngo ndenge ba sengeli yango. Ko de grenete. Bomba bomba. Oli kambwana za mabe. Yango bomba fuma longa tonaka. Est-ce que bino? Boko yok sanga sonite. Ba andi minyo so ba lobaki sonie bozalate. Ba boko tango ansuge za kamilai, zongi sango za la mukuse. Pati au place, bongisa. Pour voir mon vérité, yamana, tata simon qui m'a. Pe papa, l'oba qui était, liboso, ba qui m'bangiste pour ba souffrir ming. Boye bien mobi, boye bien mote. Nara tourna katoko sala na banani, kesto ane kenda kakwete, tobe bisate. Monique, na 60. Tata Simon Kimba a bim saki ba soda misatu ya mikuse. Monaka soda akangilisu. Moko ezotala mususu ezotala te. Pona nini na Congo to salaka moyibi. Bayoki soni. Bitumana ma belge, tout linga qui toko kate, la 60, babi maga misat. Mais, tala kinshasa ndenge ezalaki. Tout bunda kite, nzambe ne mutasa ezaribiso. Yangwana, tout ibike, tout zali bana, ya ba papa, bana, ya tata simo kimbam. Mama présidente à l'Ekia. Tout est yabana.
Mikoleli ki tolobaki ah ba mama ya Yerusalemi. Pokolo Yesu alobaki yango. Kolo Yesu ba mimisi ekulusu. Balatisi ekoti ya nzube. Na motoki, na makila eza kobima. Amimi sikawa na shikot na mukongo na kotindika ba mama baleli ba mama ya Yerusalemi sikokolo atali bango alobi ah ba mama ya Yerusalemi bolela ngai te bomilela bino moko relaxe que kuna yaki epaye na ye bisope tokolanda ye soki olongi na mokili kolo nde akoyamba yo me soki osalaki mabe kolo mpe akoyamba nayo akoloba awa na yo place ezali te yango balobaka ke totika mabe tosala malamu bolamu nde ekomema yo na esika ya malamu mabe ekomema yo na place ya mabe. Tozali bana tata Simon Kimbao, tozali bana ba papa, tosala oyo Nzambe alingaka. Pote tolonga etumba. Yangona koya ya mama, mema kendaki, avant kende poto na Amerika, azongela ki nanzela. Mukolango mbule beta ki makas. Poto poto. Ezaki pe na poko. Bakomi na banzango bazwi direction en kambo. Me kola poto poto elekaki. Voiture jepo ya zalaki. Et tourne. Mutu ezongi pa yewuti. Balubi ah to continue kaka. Na monike ya to kokoka te. Yaone bazongi laki na nzela. Mais Dieu merci. Tous les 8 avril, bamboule beta kamingi. Mais en baloyo, mama yo kiribiso. Mamikolo union. Tous allez bien. Donc, batata na ba mama. Continue ko salami sala na yo. To continue ko bondela. Denge papa alobaki. Mabonde la tongo, mabonde la bangonga, soare na pokwa, mbote ya soare zanga kate. Bango moko ni bazo kobongisa. Bayibike bakendaki kozwa eloko wana. Biso pe tozonge la place na biso ya liboso. Moto mwindu amoni pasi mingi. Yango na alobaki ete. Le 20 août 1619, bateau ya liboso et kotaki na Tazini. Place bakite laki 2019, ma bonde li ma kase koza la place wana. Tozwe invitation bakimbangis toza la wana. Et puis soukoutou ticket au koukate. Bao kaka bazakuna, hein. Basangana. 400 ans. Bana, esclave, bana yiko kende na poto. Ezo kokana na mbuluyo. De monipe, mama mwili kwa matanaye na nkamba, diza yiko ki. Kasi tokomi, so yiko tokomi le 2 juillet 2019, ya mbulo yo koko kinzembwa kokisi 20 ans yango nazo lo bana bankole tang ba telemisi bino boza ebele fetu wana bobongisa yango ya koko kinzembo na mama kimpa vita 20 ans koko kinzembo pele likitu sala kitu programme ezaki na kuimba Nangola, sikaba kundaki
Mama kimpa vita. Bangole basala kitu bayaki kotika bilamba. Ya mama kimpa vita. Nazara kanango kaka kuna nandako. Do fait wana to sangisa yango. Mama kimpa vita. Et DJ 1706. Kokinzembo. Les DJ. Na 29. Donc, Kamonios, tous les mangos ensemble. Passe ma cour qu'on a bisou à Monaki. Et lui, c'est comme il est sengo en abisso. Les Kamonios, tous les colobelaya. Complètement aussi nous amuser. Na senga qui 10 dollars. Na fin de mois, mai. Le 30 mai, bon, on est en Kamba. Donc, continuer comme ça, mais ça, on a vu sur la misère. Naé langande, tout ça, la kaming. Période yambola, tout ça, la kaming, il était. Dans mon souci, volambi, sima, bouleye, et bébé, non. Mais na langande, tout rechauffé, mais ça, la nuance. Na kanisa, moi, mouke, Nazala ki nango yangwana pona koloba yete kanisa oyo batata baloba ki na biso bango balobi oyo to salite bino bokotika la botika la kosala yango po botonga Yerusalemi ba beko to tikate po mokilize yo koningana makambo ezo